Natiela yo motema ye. Yesu natiela yo motema ye. Ngai natiela yo motema ye. Yesu natiela yo motema ye. Bitumba na nga lukolonga na yango. Yesu natiela yo motema ye. Nyonso na mokili oyo ezali pamba Yesu. Ngai natiela yo motema ye. Papa natiela yo motema ye Yesu ngai natiela yo motema ye Ngai natiela yo motema ye Yesu ngai natiela yo motema ye Bitumba na nga lukolonga na yango Natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye Yesu ngai natiela yo motema ye Jetili production atiela yo motema ye Yesu ngai natiela yo motema ye Babia mokili ezali le vanite Yesu natiela yo motema ye Makambo mokili ezali le vanite Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye na ngai Yesu natiela yo motema ye Jésus natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye bitumba na nga lukolonga ya yango Yesu natiela yo motema ye nyonso na mokili ezali le vanite Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye nyonso na mokili ezali le vanite Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye na ngai Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye na ngai Yesu natiela yo motema ye bitumba na nga lukolonga na yango Yesu natiela yo motema ye Yesu natiela yo motema ye Jésus ngai natiela yo motema ye nyonso na mokili ezali le vanite Yesu natiela yo motema ye nyonso na mokili ezali se pamba Yesu ngai natiela na ngai yo motema ye Nzambe natiela yo motema ye Nzambe natiela yo motema ye bitumba na nga lukolonga na yango Nzambe natiela yo Nzambe natiela yo motema ye. Jetili production peuple de Dieu bino moko botala video oyo peuple de Dieu nalingi ete moto nyonso oyo akomona video oyo elobela yo eloko moko na motema na yo peuple de Dieu kolamuka na ntongo te obimi sans kobondela peuple de Dieu yango Jetili production alobaka tout le temps abetaka nsete na litutu ke ava kobima na mbetu na yo ava kobima libanda peuple de Dieu sala ata 5 minutes ya kobondela peuple de Dieu ezali interessant mpo na biso bana na Nzambe. ozala osambelaka, fukama, glorifie Nzambe na yo, belela nguya ya Nzambe na yo ekompanye yo bisika nyonso okende. Peuple de Dieu, botala sikoyo ndenge na avion oyo euti kokweya, ndenge bato bazali koyeba ke bazali kokende na kufa. Peuple de Dieu, bomona sikoyo ndenge bakomi kosambela, koluka elongi ya Nzambe. Peuple de Dieu, mpona koyebisa bino ete nyonso na mokili ezali le vanité. Avion oyo sikoyo bomoni awa ezali kokende na kokweya, esi basignale bango ke avion ezali bien te, moto nyonso azala en sécurité. Peuple de Dieu, botala sikoyo ndenge avion ezali kolenga likolo. Peuple de Dieu, bango nyonso bakomi koluka elongi ya Nzambe, bakomi kotubela. Peuple de Dieu, ntango sikoyo ozali na mokili, ozali en bonne santé, ozali en sécurité, olukaka Nzambe te. Peuple de Dieu, osalaka ata 5 minutes ya kobondela te. Peuple de Dieu, kozela te ekomela yo na moment oyo. Peuple de Dieu, oluka elongi ya Nzambe. Bino moko sikoyo bolanda video oyo très bien, botala ndenge bato bazali koluka elongi ya Nzambe na kati ya avion, mpo baannonce bango ke avion ezali bien te, ezali kokweya. Peuple de Dieu, botala sikoyo, boyoka video oyo, ndenge bato nyonso na bato basambelaka te, me bakomi kobelela te Satan, me bakomi kobe kaka nkombo ya Nzambe. Peuple de Dieu, mpona kolakisa bino ete nkombo ya moto mosusu ebikisa mokili oyo te, ezali kaka nkombo moko oyo biso nyonso toyebi, na bamizilima na bato nyonso bakomi kaka kobelela nkombo ya Nzambe. Boyoki wana teke bazali kobelela nkombo ya Satan, nkombo ya prophète, nkombo ya pasteur, bazali kobelela nkombo ya moto mosusu te, kaka nkombo moko ya Nzambe. Peuple de Dieu, botala sikoyo video oyo, ndenge bato bazali kokende na kufa. Peuple de Dieu, ntango bazali kofilme, bamoni ete avion ezali kokende bien te, bato mosusu bazwi batelefone na bango, bakomi kofilme. Peuple de Dieu, batinditindi yango na bafacebook. Ladies and gentlemen, we have landed in Jakarta. Please remain seated with your seatbelt securely fastened. At this time, there should be no standing in the cabin. We arrive at our gate. Please remain in your seat to allow the medical team to access the aircraft. Once again, please remain in your seat with your seatbelt securely fastened until we have arrived at the gate. Please advise you at this time that there should be no photography or filming in the cabin. Thank you. فمن أجل سلامتكم يرجى البقاء في مقاعدكم جالسين إلى أن تتوقف الطائرة أو لإلغاء الإطفاء إشارة تحزمة المقاعد. رجاء التأكد قبل مغادرتكم الطائرة بحضارتكم الشخصية معكم، مع أخذ الحيطة والحذر عند مغادرة البحر. بالنيابة عن جميع أفراد الطاقم وقبطان الدار ميغيل، لقد كان شرف خدمتكم. نشكركم على اختياركم السفر مع الاتحاد الطيران.